fula balayi ngala delivo balayi ngala mbinzoyo balayi ebiso na bumbu jenga mike Yala
보니 못하여 보살피시하여 misaka pour les tata mwana peut tata molimo sang ngai kombo na ngai papa président mabila mama keta alphonse président ya jetegi bungu benga mela na mwana nyoso oyo ya jetegi bungu azaye kolala oyo azali ya ko atelema wete ngonga yango ese pusa to matana yelusalem oyo nyoso ezoyo ka mela oyo atelema ba yebi jetegi bungu ndenge za lande to anima kana kamba na seki po na tota na ba diversité ya wala le 54 donc quand il a gagné bon ama na yo e ko yinda ko yindisa balo to za la mukila te metro za mutu na tota na ba diversité na zota na adversaire bo adversaire za ndembele vraiment ko nde ba uti kuna ba ye o video video biso za biki rouge non biso to zo koma to zo koma Vamos!